Mibali ebele babenga Pandora e, oza mwasi kitoko e, Pandora e, Pandora e, ngabi e, stop. Tokendaka plage biso nyonso, tu tokendaka piscine. Esali sikoyo nini? Bino bosakana na basi ya. Yo oloba nanga tu peux arrêter de réseaux sociaux na ndeni ya tata na yo to ya mama na yo oyo eza game na nga. Bokanisa bosali nga bongo nde nga Karine nazwi bisaka na longwe réseaux sociaux. Naza kaka na bino. Ti bokoyela nga video mo boye jo moko okata nga. Ezala te. Ezala te. Nde bosakana na nga eh. Ah! Naleki bango mosika ma chérie. Ya pas photo, ya pas débat. Mama ya bana mibale. Eh? Obenga ngai etula nga na nzoto kitoko bongo yo okobenga ngai etula. Eh? Mwasi kitoko lokola nga nakozala etula. Bokomela na ba commentaire alobi bafinga etula wana. Mwasi kitoko lokola nga akozala etula. Na nzoto naza nango nakozala etula. Est-ce que nga naza etula? Kiara bonsoir. Nakozala etula po bakomeli nga etula. Par rapport à quoi etula? Ebela nzoto kitoko nga naza nango nga nakezala etula. Ah, arrêtez un peu. Ata likwanza moko eza te. Ata nduta eza te, nazala etula. Wana boza ba ndoki franchement. Vous êtes des sorciers. Eh, bino bosakana na ngai. Eh. eh. Mwasi mwasi soko otikali olongoli bilamba nyonso tout mobali amoni yo akrake. Tolingana na, na mibali na biso poani. Po heure totika na tenue d'Adam et Eve, mobali ao rêver mwasi na nga. Azo rêver mwasi na nga. Ao rêver bino ba rêvaka bino. Ba rêvaka bino te. Mais boya kotiela nga munoko, boya kofinga nga. Po na na nzoto na nga kitoko. Nalataka pe na ba griffe na nga. Yango boyina ngai. Po na nzoto na nga moko boyina nga. Bokoma balele po na nzoto na nde boza boye lelo bokomi balele bino nyonso tout. Bokomi balele ba mosusu bakosombela yango ba savon et tout. Bosombela yango ba savon esala bino bien. Mais sikoyo bokota sikoyo na kati bandima bino. Hein, bo, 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 bomoni bongo sikoyo botali film bokota sikoyo yaya bandima bino. Hein, pendant papa azwi asali écartement des jambes bokoti mpe. Ngai Karine nasali yo mpe écartement des jambes bokoti mpo bandima yo. Nde bosakana na ngai eh. Oh, pardon.